Salut tout le monde, partout. Au bas de la vidéo, la bicho Oyo. Et toi, la 10e numéro de la vidéo. Cause tango, titre tango, ça, tolobeli. Bato, ba inara, bato, sans cause. Ouini, moutou, n'a pas rien pensé. Ouina, moutou, n'a pas raisonnaki. Ouini, ni pe moutou. S'il vous plaît. Tous à la barre réaliste, puis tu es bas ko. Kuyeba nini to ba acte nini to opposé ndeti mona mwa mwasi moko boye babala na mobali na ye soit eza mobali na azalaka na basi miso libanda lokola ayebi mobali na ye azalaka na rele aka na camarade mwa mobali nkombo x ayina mwana bato ayina garçon bato lokola ayebi ke de mec a question camarade ya mobali na ye ayebi banombre ya basi nombre ya basi ya mobali na ye tu oyo avivaka mwa libanda oyini donc mposo oyo ezalaki nini akofundaka akoyebisaka oke kama mobali na yo aza na basi ngandi komoki ngandi foto ne yango ndenge olingaki mpo oyina ye te tozala bato tolingaka makambo eza impossible oyo ezalaka impossible na vie tolingaka te tokomisa yango possible parce que eza impossible wana aza camarade na ye lokola ayebi nombre ya basi na ye akoyebisa yo c'est pas normal yo omoni ke ayebisaka yo te boyebi te pourkui ayebisaka yo te yo kasi bazalaka bo batambolaka bongo yo kasi aprodire conseil te peut-être apesi baconseil ebele na vie ke mon frère oza déjà marié oza na mobali oza lela mwasi tika makambo oyo boyeboyeboye mais mobali no lokola ayokaka na ye te aseni atiki te parce que soki abi asala acte wana ye apapa na yo afunda camarade na ye ekomi daki songisongi na couple ya bato aboni osala kisongisongi asemagazine na ye abomi na ye secret nepalekisi abomi secret wana aboma wana esengo po apesa moto baconseil apesa moto baconseil te moto yango azoyoka na ye te seni atiki ezaka lokola yo ovivaka na mobali eke yo ozalaka na mibali mosusu mopanzi eke camarade na yo apekisaka yo ngoka te aye koyebisa mobali na yo ke mwasi na yo azalaka na mibali mosusu mopanzi ideno ezala nini ke enviaka mobali na yo aposa bokamwana mpo yalinga ye c'est pas ça solaire nani moninga ya mobali na yo akoyebisa so ayebisa mobali no mpo akoraisonne nini osala confusion na couple en plus mona bato ayebi te cause nini mobali na yo epousse yalinga libanda ayebi na ye te aoya ofundaka na loyenge boye toyina bato na cause moko eza nango eza na fondement te quoi donc sans cause eza te me toyina bato je donne un exemple biso na rwanda tobundanaka on emenasaka biso na baeste du pays bamasasi banini yango epousse yo oyina barwandais nyonso te barwandais banyokolaka biso non yo kasi barwa soit déjà soki paul kagame soki ye mutaka cause ya guerre ya este ndenge atindaka basoda bamenase babotela barichesse na biso yo kasi barwandais tu basepelaka na baacte wana mpoza non eza barwandais mosusu basepelaka nango te baza barwandais me basepelaka na baacte wana te songa na koyina barwandais nyonso mpoka babonisaka este non toyinaka bato te na bacause oza na cause te oyina bato parce que to na imagination to na pensée moko eza nango négatif toyeba nini toyinela bato wanda ovivre na mwasi bokabwana na ye ekenga na ye nalingi ye tokomovivre na ye yo peut-être après 5 ans bokabwana après 5 ans après 6 ans bozala susi te yo mpo linga déjà mwasi na yo ekimona bato atikaki simple nga na ye nalingi okomisi nga ennemi na ennemi no par rapport ya nini eza lokola oyi na boutique olingi osomba eloko mbongo eza incompatible mpe eza suffisant te ya kosomba eloko wana moteki alobi te eloko nanga na oteka yango 10 000 yo oza na 8 000 osali nini ozongi tonga na ye na 10 000 nasombi yango yebisanga kimbanda yango to ennemi yango obanda par rapport ya kwa ozalaki na mbongo wana te ngani nazalaki nango nasombi totika oyinaka bato mpona pamba kaka boye so tolandeli mpe cause eza nango te oyina moto mpo asolaka na ennemi na yo ya na sens te ennemi ya oyebeki ennemi na yo siko yangani na kati ennemi na yo yangani na kati siko oyinanga par rapport à ça totalaka biloko nini tokoyinela bato donc toyinela bato eza nango na sens te ya na sens te yango babengaka bato babengaka peut-être
yo moto en soi oyebi peut-être oyebi na kaka na 5 ennemis mais or oza na 20 000 ata 20 ennemis oyo oyebi te peut-être oyebi kaka 5 boza na d'autres ennemis yo oyebi te baka benemi na yo bayino kaka pamba boye yango bato bakufa oya kose confie na moto abongo yo obuli ate ye azali ennemi na ngai te na nzoka na ennemi na yo ayinoko mpona eloo te ayinoko kaka dans le vide boye ayinoko kaka dans le vide boye parce que c'est risquant komona ayinaka moto na imagination aimagine te moto asala te esika asala batuni mpe yo te mbamo ayini yo akosa badefo oyina moto eza nango eza mabe bien sûr mais topusa bato bayina bato te mais so mpo oyina moto raisonne ata obisala observation oyeba oyinina moto nini wana alaise ovandaka nolia anomela moto mo ayina oka pamba mpolo ataka noka abia yina o oh eloni esala oyina moto mpolo ataka bien rassemble baka 3 4 5 personnes eke camarade na bino moko ya mwasi abali bamasala mosusu bayini ye me bayini ye me baoboya oyebisa ye est-ce que oloni epousse boyina moto bozalaki 6 ya bali est-ce que okoyina ye par rapport ya nini ndenge avoyage oyini ye oyini nini est-ce que koyina no eza ya na sens donc oyina mo non sens sans fondement moto akani mwa bogare moto akani mwa bere oyini ye mpo azalaka kitoko toshaka ba make-up ne kitoko oyini ye mpo asala ba make-up ne kitoko mama oyinele nini tala fondement koyina na oyo mo mpena afandaka raisonne te nayini moto mpo alataka bien nayini moto mpo atiaka make-up bien nayini moto mpo aka na mbongo ti osala analyse okomprendre kwa motema mabe toyebaka nini toyinela bato toyina bato kaka pamba boye na place tokoyina bato toyinela bato oyina camarade ya mwasi na yo soit diza ye moto atindaka mwasi no agesaki ndoba mwasi naza mwa moke mwa moke te amokolo ti osala mwa moto ayebi nini osala camarade no ata bajipa mikuse ye awata mpe bajipa milai mpe awata bajipa milai camarade alata bajipa mikuse mpe aza mwesi oyo esi koleka moto ata bajipa mikuse mosu eza na style aninga nazala ndenge alekeleke mwa nzoto mwa nini emonana mwa nini mais en soi aza ni sérieuse oyine kaka mpona apparence avoyina moto ifo oyeba moto ozoyina oyinele mpona nini toyina bato kaka pamba boye donc ntina te donc koyina mwa bizaka na sens mona mpe po abominango mpe moto mpo moto abongo esenga mpe oyeba te ennemi na oyeba moto nini oyina o so bajaka bacongolais oyinaka bato oyisi mpe moto te mais moto ana confiance na so moto abongo so ayini yo eke yo oyebi te wana risque oza vraiment na risque mpo koboma yo abomo sans problème donc na facilité mpo ayebi ke yo oyebi te kayina oza bennemi mo bekache olia na moto me ana moto me ayinaka yo toyebaka bacause nini toyinela bato c'est pas important oyina moto sala makambo na yo nga mpe na osala makambo na nga sala makambo na yo nga na osala makambo na nga olinga bato baya kofunda bato kaka mpa na yo so moto ayefunda te oyini moto omia moto mpe taboniki songisongi batongaki yo nga mpe nazalaki nayokaki nalobi na nga te loko oyebi so odécouvrir vérité ki nga mpe nazalaki oyininga oyinanga papa kwa le na osula nayi koyebi soki namoni bakingani baotongo nazalaki mpe wana na nsima koswana pa kobimisa mpe moto ayebisi nga la foutre siko okréele nga nini bilo mosu ebiloko oloba te olobi te mpo oza motema mabe olobi te mpo ogarde mpo évite besanti oévite bascandale ojuge no bon garde mais là yo odécouvrir avoyinanga il faut sa observation aboyaki oloba pourquoi aboyaki ofunda bango mpona nini otali bosala analyse okopai te aboyaki nde scandale comprendre aloba ye na ye te ayoka ye nde kaka mais aboyaki nde scandale fo toyebaka biloko toyinela bato mosusu esalaka mpona bien na yo mosusu eza mpe mpona kogarde personnalité na nga mpona deja wana soki kaka na efunda yaza mpe na epefunda camarade nanga kiakala basi libanda la yo oswana atala na pe kobomba nga mama la kosilika mbayano azaka mbayano la aloba na nayebisi otanga kombo na nga siko nga na camarade nanga relation bebi allez-y comprendre babilo mosusu togardaka na visa juste mpona kogarde kaka bon terme e mpona koévite bascandale eza te biloko koyinela bato donc c'est un peu ça conseil alo ezalaki wana toyeba koyina moko ya ba sans cause sans bit oyini kaka moto
C'est bien moi artiste à la foudre que ce dans ma casse avec PT artiste c'est simple mais compliqué.